de la Bakota. Ah, Betty, fille des promesses, que Dieu te bénisse. Bernice Preston. Bernice Preston, que Dieu vous bénisse, mon fils. Josué Trokabams, que Dieu vous bénisse. Non, c'est la bien aimé beaucoup, t'as tout partagé, tout solo là. Canesa là, partagez. Partagez l'eau de vie blessing. Que Dieu te bénisse. Partagez un message na Facebook, non ma chérie. Invitez ma amie na yo to kota to solo là. To partager to pesa na maye le temps souma mususu. Oh tozo comprendre te peut-être bino boko yebisa ngango, peut-être ngai pe nazo nakoki ko yebisa bino yango. Na émission na biso soyons sérieux. Donc nous sommes à www.tolonacé. Ici à Tolonacé, nous rachetons le temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Quand on dit Jésus-Christ qui revient bientôt, ils ont vraiment masanoté Yesu Masia. Azakoya, donc tout est permis, mais tout n'est pas utile pour la biso chrétien. Donc notre émission, soyons sérieux, tout n'est pas utile. Tout n'est pas permis et tout n'est pas utile. On a ça. Thème ya émission na biso alelo to bandi yango ko partager ngo mikolo na mikolo nzambe akopesa biso makasi na oze la blessing a invité na oze ya Bernice a invité na oze la Troka Bams a invité na oze la ya divine a partagé a invité. Partagez s'il vous plaît, partagez. Na oze la blague to ko mata 10 to ko ma 10 bon to partager bien aimé. Tout partager, tout solo là, basel nanzambe, o bozo kota, bobi mate s'il vous plaît, tout ça na posa vraiment ya mayele na bino, Mimi, Mikachu, ma copine d'enfance, que Dieu te bénisse ma chérie, partagez message na Facebook na yo toko mata moi 10 tout solo là, tout est permis mais tout n'est pas utile, 1 Corinthiens 10, 23. On est vraiment thème, pardon, émission na biso combo nango, tout est permis mais tout n'est pas utile. Et Vandi bon on a 1 Corinthiens 10 verset 23. To bana ko partager vraiment makambo belé pe na ko meka ko yok sabino pe ba audio o bande komsu ba tindelinga. Partagez. Alléluia. Nasibéa, que Dieu te bénisse, na présence na yo. Bien aimé, partagez message. Naozela vraiment beau partager. Toko mata moi 10, moi 5. Benga na omona te jol mama yala azawapi. Bien aimé dans le Seigneur, tozo banda émission na biso to kumisana nzambe po ete Yesu Masia aza malamu, Yesu Masia aza bolingo, Yesu Masia aza elonga bongani te nzambe ya mema nzambe ya kalamba ya azo sala. Bien aimé na leki liboso na bino parce que to lingi to partager yo mutu oyo oza na ba question mais kako komela biso merci na présence à Roberta Lucienda ya que le Seigneur te bénisse. To mekana no kosolo la par rapport ya Saint-Valentin a dit vraiment appel ebele na tchaki moi stati moko ya muke na zo ki on peut pas ya mutu kaka na Facebook na tchango parce que bolimbisa ngai vraiment étant que Moussa Nzambe o nga na zali boso na blonde nga na comprendre na nga makambo Nzambe bonga vraiment na couple na nga na fêtaka na ngai Saint-Valentin te donc ce qui nga na fêter Saint-Valentin te ka Sephora ka chati et le but que yo pe o fêter Saint-Valentin te mutu na mutazana ndenge na ye oyo Nzambe azwela ependenge mutu na muta kompenaka makambo pona ye. Bon, j'avais pris un statut na ptie yango
na tie yango na Facebook na ngai batu ba réagir. Donc ce que moni pe que Robert Tanda ya ce que moni ko lingo ko taper na pécran ya mokie o ko senga demande c'est fora ka chatina na besoin vraiment ya batu ba kota ba pesa ba envie na bango yo pona yo c'est Valentin zanini yo pona yo est-ce que un chrétien a na droit ya ko fêter c'est Valentin parce que toi na mosala nzambe o to ko yeba pe ko yamba nasuka ko yeba ko clôturer. Donc ndeko moko atindela kinga vidéo avant di na Londres amekaki komona stati je fais ici pe sanga eloko wala amekaki kokota na stati na ngai amonaki ndenge na komaki et puis bien aimé wana yebaki kotindela ngai audio par rapport ya Saint-Valentin. Donc ngana bino tout à l'heure tozolanda audio et puis tokoyeba ko discuter na sima ya audio. Donc soko monike soki omoni ke ozana eloko moko lingolo ba kashati rentre ne ko bangate tindelanga invitation na ko accepter okobimi au paraître na écran Robert Tanda ya que Dieu te bénisse ma fille soki ozana question ya ko bangate tindelanga invitation bimi ne ka mutu na mutu apesa envie na ye. Donc pour na bande comme ça babi ke babiso eta ke ba chrétien eta ke ba na nzambe to ko fêter tokoki ko fêter c'est Valentin za po na biso te Valentin za ya ba tout ya mokili. Donc bato mokili comme on peut dire que bato baza or makambu ya nzambe bato basambela na bango tende bakozana na droit ya ko fêter c'est Valentin. Bien aimé mususu akomelinga lobi mama ana na otanga bi mama na mobile na ngai abimaki avant 2 jours ya Saint-Valentin mama azongi kaka lelo na tongo azongi lelo na tongo en tout cas tango na koti na Facebook je fais na koti na Facebook Nathalie makambo komi na Facebook en tout cas nga epambolinga mi mobile nga ki 2 jours avant Saint-Valentin bimi na ndako na atiki mwasi na ye atiki bana na ye ake fêter Saint-Valentin a dehors ya ndako na ye. Et puis bien aimé dans le Seigneur aye kozonga après azongi lelo na tongo na ebite Saint-Valentin so ele kai lobby to ele kai journée tina na screen audio s'il te plaît na besoin audio na WhatsApp na yo qui s'appelle de dire audio na ko poussa pembeni to la na audio ya ndeko na biso Shibida Bibish avani na mboka ya Londres atindela kingai lelo atindelinga lelo na tongo aboya kina yeko koma na ebite soto yoka na ebite so boyoka yoka na kuna boyoka mopona azaki afanimal ebi bate donc azaki kotetui bamabala bato bandako parce que azaki bimana banyama na ebite ndaya ozoyoka Robert est-ce que ozoyoka makambo na tie boyoka pour téléphone eloba vraiment na se na ebite so boyoka yoka na te boyoka ndenge natangaki yango na image batindela eza apoma bamabala bato azali kokipe te azokota azobima na basi nango makambo nyonso yango eza satanique po azaki bazoyoka bien te nayebi te animal makolo na ye ezalaki ya taba elongi na ye ezalaki ya motu eza na si je sais aza demo yango mona bato bafetaka bolata rouge bafete bali kotanga te koluka koyeba ebele te tozokontinue kaka na makambo tozala na mokala ok tan kolomande ndaya ça va kotanga koyeba nayebi te so boyoki nayebi te so boyoki to oluka susu moyen ndina mopanya yango nayebi te so tozoyoka te. Oh ma grande sœur propre que le Seigneur te bénisse maman Émérance kobimate yaya nayebi te toza na débat parce que bato ebele bakomeli biso na tolo na www.tolo na CTV bakomeli biso par rapport ya Saint-Valentin. Donc par rapport ya statut on a chaki na Facebook na nga balobi ke biso ba chrétien toza na droit ya ko fêter Saint-Valentin. Et
oui bien aimé mususu bishi bida bibish oyo avandi bongo na mboka ya Londres ayebaki kotindelanga par rapport ya émission moko atalaki ke oyo expliquaki penza c'est quoi le Saint-Valentin. Donc Saint-Valentin eza kombo a mutu, Saint-Valentin eza personne a mutu. Donc personne a mutu oyo na tango oyo elekaki abandaki soi-disant kobima na basi ya batu azalaki kobebisa bamabala ya batu azalaki kokipete. Donc yango tellement mutu wana azalaki na baposition yango abimisa Saint-Valentin wana selon ndeko na biso oyo avandi na mboka ya Londres. Audio na ye toolanda yango kala te na tia yango boyoki yango bien te, mais etant que biso ba chrétien na besoin ba chrétien ya solo bana na nzambe oyo bozwi ata moi révélation par rapport à Saint-Valentin parce que yebisanga bien aimé dans le Seigneur to Hollanda dans ce solo na bana nzambe dans ce solo na bana ya nzambe pona ngai tant que mon nzambe Saint-Valentin c'est tous les jours. Donc bolingo nanga cadeau ezalaka tous les jours ezateka il faut na zela date moko boye ya Saint-Valentin po na célébrer yango to na pesa mobile nanga cadeau to na pesa mobile nanga fleur. Donc ce to la dit maman na biso o abenga ki na tongo o ya komela biso na tolo na se alobi bien alobi ke mobile na bimaki avant 2 jours ndaya bimi avant 2 jours à Saint-Valentin papa kenda papa azongi lelo na tongo. Bon ndeko na biso mususu oyo akomi atini audio to la nango siko na chango na nini na mwana ya video ni eza makasi to la na si oboyo ka bien. Ndambu mutu ndambu animal parce que azobi mana banyama azobima pena batu donc azokotela basi mabala na bandako na bango na nko je comprends aboma batu ebele bakufa likolo ya moto wana Saint-Valentin wana bon batu bazobeta bamasolo différent mais ndenge natangaki yango na image batindela yango eza bongo aboma bamabala batu azali kokipe te azokota azobima na basi bati na nko makambo nyonso na nko eza satanique quoi po azalaki azalaki demi motu demi animal makolo na ye ezalaki ya taba makolo na ye ezalaki ya taba demi mutu mais azalaki na maseke donc Saint-Valentin yango mona bato bafetaka bolata rouge bafete bali kotanga te koluka koyeba ebele te tozokontinue na makambo tozala na mokala ok ta ekomi mabe fo koluka kokenda na profond kotanga koyeba makambo mosusu oyo ekoedifie biso ale bizubi en tout cas nasi biso nyonso tolandi nasi Robert Ndaya azana lina zolanda ngai ma grande sœur propre Emerance Mayala évangéliste Mayala lité ya moto azana lina si bozolanda bunu mu boyoki makambu ya Saint-Valentin bien aimé Bible zoyebisa biso na 1 Corinthiens 10:23 et ça tout est permis mais tout n'est pas utile biso bana na nzambe to sepela mingi parce que na temps auto komi bien aimé dans le Seigneur to komi nzamba zo fungola biso miso nzambe azo fongola biso miso lobi to bana fêter ba Noël comme ça tozo ba te Noël ngo uti wapi sombela bana ba cadeau sala boy to zonga pe sous to ya so la Noël mais aujourd'hui tozo na makambo Noël te aujourd'hui tozo na makambo ya Saint-Valentin bana na nzambe nyonso tout boye ba ngo que Saint-Valentin ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien un jour à Saint-Valentin, batu bazwa ko bana mususu ba mema bazemi ba memela ba mama na bango bazemi na bandaku Saint-Valentin wana ba mama ebele ya mabala bazolela mobali akendaki depuis ce qui avant 2 jours ya Saint-Valentin azongi lolo na tongo de sika papa na biso akei o ya tiki kuna biso na bino to yebite yango bana na nzambe ba jour ba fête ya ndengwana etant que mosali na nzambe na conseiller yo mutoza na libala na yo consacrer libala no bondela nzambe bondela nzambe parce que Saint-Valentin et ça jour nyonso et ça jour nyonso bolingo za la carte il faut jour wana so babina bino la ta rouge OK on lati rouge Saint-Valentin pesa fleur à rouge yo wana OK au pesi fleur à rouge ozo ba niki oyozo oza ko adorer te
tozalaki vraiment na mosala nzambe oyo il fallait ki toyamba na ligne mais nazomona jusqu'à présent azo se présenter te nayebi te soki papa na biso azwi nini oyo amoni ke aza na ligne aza na likambo koloba par rapport à Saint-Valentin mais metinda invitation na koyamba yo komelanga ta mama ana kotisanga na koyamba yo omeki pe kopesa avina yo oyo yo zo kanisa par rapport à Saint-Valentin. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Biloko mususu bien aimé, il faut que nous kakosenga pina nzambe apé sa biso ba mayele belé poto ye baneto sala to ko salango. Là nazo ki audio ya bien aimé na biso oya la musika na Londres na lobai na ovanda boete nzamba pesenga makoki ya koyeba ko évangéliser na moi studio na ngai ya mukie moi chaîne na ngai na ya mukie na mawanzambe tolo na CTV na meka ko partager on a peuple nzambe na meka ko partager on a ba vrai chrétien pour ba yeba ko comprendre eza nini bien aimé tout est permis mais tout n'est pas utile biso bana na nzambe photo yebaka part ya kosalela makambo eza na makambo mususu tokoki kosala eza na makambo mususu obiso bana na nzambe tokoki kosala te chose étonnant omona pe mosali na nzambe penza mosali na nzambe soi-disant chrétien asali feti alati ba rouge aleki yo Saint-Valentin bon mutu na mutu aza na ndenge oye a zozwela makambo ngana lingaki na pesa ka mo penser oya muke par rapport ya bien aimé na biso oyo autu bo moni bino mo boyoki audio ndenge bien aimé expliquer que mutu wana oyo soi-disant Saint-Valentin azalaki demi mutu demi nyama bango moko kaka mindelo bachela kabiso ba date bango moko kaka mindelo na bayela kabiso susu ba makambo ngo ba documentaire ngo ba expliquer biso c'est quoi mais malgré ba bien aimé dans le Seigneur bazo expliquer biso Saint-Valentin wana za penda personne ya mutu aza demi mutu demi nyama ba expliquer ngo penda bien mais biso bana na nzambe o soi-disant bana mayele tozo comprendre te tozo dindaka na ba makambo ba Saint-Valentin wana ndaya tozo yebate Robert tozo baksa nini ma chérie to longola nini ozo baksa nini ne pas na jour à Saint-Valentin yo lambi au lié au lati rouge au pesi mobile no cadeau mobile no peso cadeau bois doré nzambete parce que à la personne de Saint-Valentin yemoko soi-disant mutu menani ndambu nzoto ndambu mutu siko tangu yozo fete ya bongo bien aimé oza ko adorer nani libala na yo obombi yango na maboko ya nani obombi yango na maboko ya nani bele melo bi bien alanda yango na documentaire batindela ye kaka ndenge to tiaka kaka ba stati bonde to bambaka ba stati abamba ki stati ndeko moko boyo azaki beda révélation nango pe ayebe kolanda ni comment documentaire nango azui atindela bien aimé bene mabi depuis jour oye atalaka émission wana a fait asuba Saint-Valentin te a fait asuba Saint-Valentin te bien aimé Saint-Valentin et bakse loko te ndaya na libala na yo e ko bakisa e loko te mama Sylvie de Dieu na libala na yo Saint-Valentin ko bakse loko te bien peut-être ko bakisa ndekutu milimo e ko bakisa milimo bien aimé dans le Seigneur e ko bakisa milimo toujours fêter une personne ndambu mutu ndambu nyama abane ko yo ke la basi abatuma wata banda ko pote la basi abatuna makasi na makasi boyoki témoignage à bien aimé oh maman ana lobaki oh maman ana lekaki alobaki te maman ana te bien aimé penda sala moni stati atindelinga yango na ina yebisa ba bien aimé na sala na minute minute po to solo lenga na isa bloka photo sala et attention tout ça là vraiment attention de ko Sylvie de Dieu oh ma chérie Robertane d'ici ndaya tout ça là attention na biloko mususu oyo biso tozo ça l'état que ba chrétien bien aimé dans le Seigneur tout est permis mais tout n'est pas utile Nathalie Moavita tout ça là très attention tout ça là bandenge belé to ko fungola porte et pas munguna akota boyebi journée à lobby ya Saint-Valentin ba bêtise et ça la maka mingi et ça la makamingi mobali moko akosomba ba cadeau ya basi 10 mobali moko akosomba ba cadeau ya basi 5 to yoki ndenge bien aimé na biso alobi to yoki ndenge bien aimé na biso alobi na omona mutu mo azo senga kota na ebite so eza nani non mutu mo azo senga kota wa na ebite so eza nani
aosenga ko tata muso aza na pensée oye alingi apesa biso po te to va ko vendre. Tout n'est pas utile. Toza na makambo etake bana na nzambe. Toza makambo ko etake ba sacrificateur. O to ko sala pe o to ko sala te. Eh bien aimé dans les Seigneur, éviter ceux qui n'a pas beaucoup libanda autozali bien aimé dans les Seigneur, éviter ceux qui comme makamba ko sala les arabiso, je sais pas to comprendre ka tozo comprendre te tonini. Na éviter bien aimé dans les Seigneur. Il faut tout ça là très attention. Makambu surtout bien aimé za ko landa te. Yo za n'importe qui te, oza oyo nzamba lobi ozala. Il faut yebaka ke okoko sala makambu lokola batu nyonso te. Eza na makambu soko ko sala makambu su pe bien aimé. Okoko sala no yango te. Omoni yango pe bo zape na yo. Omoni yango pe bo beti pe kara. O bateli no mo personnalité mo bo bateli no mo bo nzambe moko bo to lobaka ke to za bana nzambe. Bakutaka biso pe na kati ya bo nzambe yango. Tout lo batu za bana nzambe mais tozo sala lokola nzambe te. Bible bien sali biso na image na ye tout ça le quoi nzambe te bien mes révélations ba lukango soko za muto za branché connecté ba biloko mususu ko vanda o tali boyo bible na kete yango te na tango fête de bana na nzambe bazaka distrait. Merci Ndaya, que Dieu te bénisse Robert Kandaya. Na tango ba fête de bana na nzambe bazalaka distrait. Soyez les bienvenus notre papa Germain, que Dieu Germain Pembele, que Dieu te bénisse. Nathan on a fait inde ba bomaka bana na nzambe, nathan on a fait inde ba chanjaka bana na nzambe basi. Nathan on a fait bien aimé makambo belé yaka nathan on a fait. Tout ça la attention ba fête on ba tcheli biso, fête des mères, fête des pères, et fête de Noël et fête de Saint-Valentin. Ba fête ezo yaka ba fête. Ya bien aimé. Quand ba fête au monde appelle mouton samedi tellement zala qui na fête moyen ayeba kozala dimanche na présence en Nzambe ezate okomona mwana na Nzambe soit disant mosala na Nzambe chrétien na kati pe ya fête yango bache frère Wera abini bache frère Fali abini ba frère Jibe abini ba frère héritier abini. Allez, lobby dans mon église, sous bâti sous frère Mouta, aïe abini, bah fait faire Provis, aïe abino, juste, ben mais tu comprendre l'été. Tozo y battu aux rouge, toza noir. Tozo y battu aux vert, toza blé. To mekanon ko bomba na nou bonzambe wana bien aimé. Akufa ki pona yo pona ngai. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. To mekanon ko bomba bonzambe wana bien aimé. Nzamba zolela. Azana besoin ya ba vrai chrétien ba obazo ko tepaté ba obazo bouger te mwana na nzambe c'est valate rouge noir ba benga ngoni pas sola awa tout dehors décolleté soutien à rouge blouse ya noir ezo beta soutien rouge na kati c'est Valentin na ebité toza ko adorer nzambe toza ko adorer nani. Ça fait mal bien aimé bablo mustokota tozo mona na ba réseaux sociaux ça fait mal mais soko koti na mira mutu wana okomona banda ke nzamba zo sala kande tozo kanaki Jésus Christ c'est Seigneur bien aimé laissez ceci laissez cela mais yo moko so bimisa maloba nzambe belé bien aimé bazo ya bazo kuta maloba nzambe kati na ote Mazoya bazo kuta maloba nzambe kati note biso bana na nzambe beneme toza na identité moko o nzambe alatisa biso beneme ata na feti na komema identité na ngeta ke mwana nzambe na kolata décemment beneme na ko se comporter autrement par rapport ya baninga mususu toyeba ke identité ni façon na biso ya kozala e ko te ya pe mutu façon na biso ya kolata e ko te ya pe mutu façon na biso ya ko vivre ko pe côté ya mutu e bendi mutu e pa ya Yesu Masia Saint Valentin Yesu bien aimé bande ko belé ya ba chrétien ba bungisi identité soko lingo na mama Emerance lité ya moto ya fandaka ata 20 minutes 30 minutes na Facebook okomona yango bien aimé ce n'est pas bien Yesu Masi azolela en tout cas na yakika pona beta c'était vraiment ya solo na likambo Saint Valentin to bongo la mitema bokonzi nzambe komi pene Jésus Christ revient bientôt mwana na nzambe atoza na kati ya matanga mwana na nzambe atoza na kati ya feti mwana na nzambe atoza na parmi esika batu bazali identité ndeko prida 1B identité la bisoto bungi sangote. J'aime le musulman.
J'aime le musulman, j'aime les musulmans. Malgré on parle de mal, il y a des musulmans, mais les musulmans, ils ont une identité. Les musulmans, ils bougent, tout. Biso tozo yebate, biso tozo yebate, tozo na ba ndeke, tozo na ba kombe. Je ne comprends pas. Ça fait mal des fois. Boli misanga vraiment na zanono peu sincère na solo la nan. Tu vandi na katia un Corinthiens 10-23. Tout est permis mais tout n'est pas utile. Biso bana na nzambe to ko boujaka te. Biso bana na nzambe to ko memaka na ba sentiment te. Oza nani bene me oza la nani. Yesu masi ya sopa ki makile talo pona yo. Oza ya mutuya. Les gens nous regardent. Les gens nous regardent. Bato bazo tala biso bazazo zobate. Bazo mona biso na misumi bale. Les lots à gauche, l'autre à droite. Tous comprendre te oza nani, oza la nani. Hein? Et l'obi ata maman na biso émérance, alobi longwa olingi ko longwa te. Bongwana olingi ko bongwana te. Kufape olingi ko kufate. Oza kaka ukende po olingi ko kende te. Kaka na kati ya bana na nzambo ozali na ba païen ozali. Na bana na nzambo ozali na ba païen ozali. Bien aimé identité na biso to soyi ba ko stabiliser yango te. Et c'est que tu stabiliser l'identité na biso abonzambe. Yesu akufa kati Bible il a donné son fils unique. Nzambe na biso il a donné son fils unique. Pour na biso. Pour tous la lelo boy makile ata lo ben aimé sopana ke sombela ki nzambe ba te belé. Est-ce que vous comprenez kango identité wana yolata? Vous comprenez ka identité kiti vous comprenez kango bien aimé dans le Seigneur. Hein? On comprend la identité wana. On dirait qu'on comprend la identité, mais tout ça très attention. Tout ça très attention. To koki ko sepe là. Mais to yeba ningini to koki ko sepe là. To koki ko lata. Et l'obété que to lata griffe tout non. Griffe est la mutute. Et ça quand il faut payer mutala ta griffe ou bien chrétien à la ta griffe t'es bien aimé. Au koki ko lata nzoto na yo na ndenge oki ko lata mais yeba que tout est permis mais tout n'est pas utile. Il faut yeba qui tu es. Tangu batu bazo kota ne sika moko boye bakuti batu belé tu es parmi batu wana identité à Jésus-Christ bien aimé il faut bombango. Il faut bombakango. Chrétien ça peut muto lobaka mingité. Hein bien aimé dans le Seigneur. Chrétien ça muto boujaka mingité. Yesu masi a sali biso bien aimé na image na yi. Ngapi na soki bomoni nga na lekakala na bandirect soki na leki pour la lekamba Saint-Valentin na suis tant bien aimé na vandi na réseaux sociaux na zappé na leli et puis na bondeli nzambe na sengi mawanzambe likolo bato belé tozo comprendre te diable azo mema biso na ba sentiment tozo comprendre te Bible ils sont parmi nous mais ils bazaya biso te ils sont pas des nôtres. Est-ce que yebi muto yo su tambola ni oyebi identité na oyebi état d'âme na ye mama bato fana na kimia mama olangi pe na motlimo na esi kazali ayaki vraiment na révélation mo ya bien mama wana muto yo zo landa azo mema yo na ba Saint-Valentin wana o azo memo na ba soirée wana azo memo na ba biloko wana na ba comportement wana azo memo na ba conseil wana mais est-ce que toi tu le connais? Oui, pourquoi nous avons battu motema na kati? Tout aux gens on a ba prière moya. Jésus toi-même tu le sais. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Aux gens on a ba prière moya ba tiko ya tantôt plutôt ya pété. Mais aux autres de lukabi tumbo et l'équipe prière non na makasi. Okukwe ya bien aimé. Okukwe ya bien aimé. Hein? Okukwe glisser. Place aux autres nyata wana bien aimé dans le Seigneur et ça tellement mousseloulou linga kutu bien aimé ozala no boeto yebi na biso ke yo ozana yo paye ozano makambo nzambe te mais baloba makambo nzambe yo wana koti baloba makambo mukili yo wana ozali ba publier oyo yo wana ozali ba publier kuna bakende kuna kota mukili bakuti yo bakende kuna kota nzambe bien aimé au juste ozaka nani longwa oliko longwa te kufo oliko kufa te bongwa no oliko bongwa na te tika pe oliko tika te siko tolukaka nini
Tout le canini bien-aimé dans le Seigneur. Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Repentons-nous, bien-aimés. Tout type kabade face. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. Tozaba na nzambe makila ya Yesu Masi et sopana ki pona biso. Papa Kalamba dimanche à d'autres atea ki biso comportement d'un chrétien. Chrétien ça a un comportement au esengeli ya tambola affiché. Ce qui pena batali yo bene ba moni ba trace ya tata na yo. Mais tu ozolo bandi miebele bana nzambe bele tozolo ba ketoza bana nzambe toza ba chrétien to bongola mutema. Mais regarde bien on dirait bongola mutema na uti. Il faut bander la prière wana ya ko bongola mutema na moni dirait il faut bander la parce que on dirait ba bien aimé ebele bazo croire que ba bongoli mutema mais to na ba makambu tozo sala et l'accepter que to bongoli mutema. Et le côté ya bongo ino zo kumisa nzambe. Et le côté bien aimé dans le Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse, bien-aimés. Nous sommes à www.tolonacé. Ici à Tolonacé, nous rachetons les temps, bien-aimés. Car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. To tamboli, to latisinzo, to salima kamunyo, to bungi, to zumi bali abatu, to choli, to fingi, to ini. Ta oyo komita ya Yesu Masi ya Yesu azako ya makoleza na nzela. Et sengeli to bongo la mitema, bien-aimés. To bongo la mitema, to salela Yesu na bo solo. Yesu azala fier na biso bien-aimé. Ye moka lobi na makomine ya lobi. Est-ce que tenga koya ko kuta konzima na kati ya batu? Konzime lembi na kati ya batu. Pourquoi? À cause ya comportement na biso. Comportement na biso bandimi. Comportement na biso. Nde ebimisi batebele na présence nzambe. Comportement na biso bien-aimé. Ebungisi batebele. Comportement na biso bien-aimé. Ezo sala ke tozala. Toza tellement asité. Moyen to benga batu. Esika biso tozali. Ezate. Ezate. Merci Papa Germain, que Dieu te bénisse. Comportement na biso bana nzambe, façon de faire, façon de faire na biso. Comportement vandeli na biso, ça tellement malamouté. Et ça tellement malamouté, bien aimé le Seigneur. Toujours kende wapi. Hein? Toujours kende wapi mouto komona o chrétien impoli numéro 0. Hein? O komona o chrétien yamba Yesu ingrat numéro 0. Eh bien aimé dans le Seigneur. To bongo la mitema. Bomo kondi ya nzambe ekomi pene. En tout cas soki na lekaki na buto alelo na lekaki pona yebisa peuple nzambe moko to sala attention na babiloko ebele zo mema biso na distraction. Biloko ebele bene mezo bungisa biso etake bana nzambe. Biloko ebele mama Claudine Inona. Maman Claudine Inona que Dieu Claudine Inona que Dieu te bénisse. Biloko ebele zo bimisa biso libanda. Ils ont distraire biso bien-aimé. Bah c'est Valentin. Oye, est-ce que vous avez dit c'est Valentin vous a tout fait tant trop bien-aimé quand on n'était pas rien. Tout côté que c'est Valentin na boutou to bina rouge noir. Bon langue bo komi na tongo côte. Na lekai kapo na c'est Valentin po na ngai. Bande ko nyoso ba kolanda vidéo. Yo soko moni keza malamu po na yo mais po na ngai na ba témoignage o ya ba ninga musu ya ba chrétien ba komelinga ba tinelinga ba audio o nyoso na chelibino eza feti po na biso bana na nzambe te biso bana na nzambe libali bala na biso simba mina Yesu e fetaka mikolo nyoso biso bana na nzambe cadeau ya libala esalaka sala mobali no cadeau mikolo nyoso kozelaka jour à Saint-Valentin tala mama la biso ninga zolela abengi mobile abimaki avant 2 jours ya Saint-Valentin azongi lelo na tongo esika outi ayebite o mobile atiki kuna oyebite. Que le Seigneur vous bénisse. Merci na ba bien-aimé nyoso to bozaki kolandanga. Merci na réalisateur nanga ya sika mon fils Trokabams banda ye maman moi image comme moi na absence ya Eli ya Nzambe il a main magique. Trokabam saza on a pour na kobongisa moi son moi image ya koyeba ko monter pe na ndenge na ye ya koyeba ko pamula nzambe za par o ya moni akoki ko soutenir
Tolona Sendeko, merci à maman Claudine, Inona, merci Andaya, Roberta, ma fille chérie, je t'aime, merci, na ma bien-aimée, surtout Nazomo, na papa Germain, Ndeko Fortina, Chamamba, merci na Nazomo, na Nani, ce soir, Nazomo, na Nani, merci à Olibis. Merci à Ananas Mabeka, merci à Hélène La Grâce Ogenda, merci à Iya Kenge, maman Iya, merci à ma grande sœur propriété à Moto, maman Mérance, Maya la Moussakoli, solo, merci à Natacha Irène, Mo, merci à Charlène et Kabouiko. Merci na Prida MB toujours. Atika ka maman Anne Kalamba était Prida MB, que Dieu te bénisse na love vive blessing. Merci na Diamant femme du chef. Merci na Germain Pembele. Papa merci na Roberta Ndaya. Merci na Sandra Silou Yakikelos. Merci. Namoni natangi ba kombo nyonso tout ba oyo natangi biote bo limbi sa beneme à la prochaine. Soki kolo Yesu Masi a été biso to côté à Lilo Banzambe toko lembate to côté à Lilo Banzambe Yesu soka yelote soka yelobite to kutani na bemission oyo sakoya. Nous sommes bien 3w.tolonase. Ici à Tolonase, nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Bien aimé, sur continue à YouTube, au petit Tolonase TV, au comment on a ma vidéo, on a biso ba retraite pas mal. Il y a ma prière, il y a ma maté, il y a notre gardien du temple, Pasteur Carlos Kalamba. Je le salue dans mon sika Zaliépé et je salue ma fille chérie de Timpia, et na pambolibana ya mema nyonso tukolo Yesu a pambola bino esika bozali nzambe amona bino ya priska kengo. Que le Seigneur vous bénisse. Ce qui est soyez tomonani à suivre. Que Dieu vous bénisse. Check. Merci de vous dire Tolonase TV 100% Jésus-Christ. Il sait parler, il sait nous comme le centime. Alors, point Tolonase. Ici à Tolonase, nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Quand on dit Jésus-Christ revient bientôt, tout n'est pas permis et tout n'est pas bien aimé Moussousou. Akomelinga lobi mama ana na otanga abi mama ana mobile nangai abimaki avant 2 jours ngaki 2 jours avant Saint-Valentin abimi na ndako na atiki mwasi na ye atiki bana na ye ake fêter Saint-Valentin a dehors ya ndako na ye et ayo kana de bazuka bientôt si a sali biso bien aimé na image na yi ngapi na soki bo moninga na leka kala na bandira soki na leki pour la likamba Saint-Valentin na suis tant bien aimé na vandi na réseaux sociaux na zappé na leli et puis na bondeli nzambe na sengi mawanzambe likolo abatebele toujours comprendre te diable azo mema biso na ba sentiment toujours comprendre te Bible lobi ils sont parmi nous mais ils bazaya biso te. Ils sont pas des nôtres. Est-ce que yebi muto yo tambola mais oyebi talo koti baloba makamo mukili yo anozali ba publier oyo yo anozali ba publier kuna ba kende kuna kota mukili ba kutio ba kende kuna kota nzambe bien aimé au juste Jésus-Christ revient bientôt. Tout est permis mais tout n'est pas. Merci Andaya Nazomo na papa Germain maman Iya, merci à ma grande sœur propre, merci à Natacha Irène Mbo du temple, Pasteur Carlos Kalamba, je le salue dans mon sika Zaliépé et je salue ma fille chérie de Timpia, mon ami. Merci.